Bayi société civile ya lingomba Lori bafundi ba milice ya Zaïre ete babomaki wuto sanza ya mwambe moleki bato pene na 64 na secteur ya Walendu Wati mpe Tati na Ituri. President ya Lori, Celestin Tawara, abeleli mbulamatari lobi mardi na Bunia na kolandela basima minduki baye bazali koboya kimia na Ituri mpo na bobateli ya bafandi. Bayi réseau RCT basepeli na lapolo ya sika ya ONU oyo esakoli ete ekolo Rwanda ezali kopesa maboko na batomboki na est ya RDC. Basengi misala mya boyengebeni mya CPI mibanda bolukiluki mpo na kolandela baye bazali na nsima ya bitumba na RDC. Na ekolo Centrafrique, mbulamatari esakoli bomati makasi ya ntalo ya esansi mpo na bozangi ya esansi wuto sanza ya misato. Esansi oyo ezalaki na talo ya franc CFA 865 emati na 1300 mpo na litre moko. Gazole oyo ezali na talo ya franc CFA 855 emati na 1450 mpo na litre moko. Petrole oyo ezali na talo ya franc CFA 645 ekozala sikoyo na talo ya franc CFA 1550 mpo na litre moko. Na Etats-Unis, basali mibeko ya Chambre ya ba representants basilisaki likita na bango mardi kozanga makoki makopona mokambi na bango mpo na matata makasi na molongo ya ba republicains.